bakwa miso caméra obuni mutu soki bakangiye auto sala viole mwana bato ya moke to auto yiba to bakangi ndoki omoni miso na ye na coin soka zolo ba makamba lokuta ibeta pam zongi sa image tala caméra bien na miso mazokosa mbongo na biso ba congolais ndengi bolia kango biso tozo souffrir boye bakateke botika ka ba karma ya bana na bino yo kanisi fatiti azawala kabila mutache nana okosa bino voilà comme tu vas regarder la makamba pam wala o kabila mutato diriger na yebisi bino nazo bomba te soki fatia raté biso akobomana no kombo ya papa kabila Tshisekedi Wamulum abomi pays DPS asala effort a raté bisoté pour que tu as un combattant ya makasi mais tant oyo ya zui na poto na tu landa ba émission ne mo boy azako s'exprimer en français mais et comme kingadia hein ba ya et comme kingadia et puis et loko ka la remarque pas bokechu ye afingaka aza vrai combattant et puis ko sensibiliser peuple mais objectif n'est qu'indana na ofinga omoni nga lobi makamba Joseph Kabila wa na fingie. Bonjour chers internautes de Léon Joléo, une fois de plus c'est Nathalie Sengotan Oboza, vraiment branché, connecté devant vos postes téléviseurs, téléphones, machines pour nous poser la émission Nabino Bozelaka et face à la population à Léon Joléo. Comme d'habitude, aujourd'hui nous allons recevoir pour vous Man Mamona. Donc Man Mamona c'est un Congolais, un artiste, mais en dehors de ça c'est un Congolais qui fait bien ses analyses. On a ndengenyoso Boyambaka en la banda kunabino. Alors le lobongo to soana moi masolo belé hein sur les actualités. Toko betana ba masolo ya procès ya Vital Kamerhe Lekaki. Toko solana ba masolo moi mingi mais beaucoup découvrir yango tout au long de cette émission. Mais moi je vous demanderai d'abord tout que nous kozwaye nanu. Mais la simple des choses à faire est de s'abonner à Léon Joléo. Tous en Man Mamona. À tout de suite. Directement, tu as le sujet du jour. Les lobons li cela Vital Kamerhe. Ozano a politique. Tu es bien bien. Oebisa kibiso. Oko solana biso makamba Kamerhe kaka soki Kamerhe sambi. Caméra hotel ko samba la ndi mo kilimo bimba tozaki to ane ko zilango le roi match ya RDC ya Léopard rezo beta na mboka mususu tozela rara lelo caméra ko samba lelo bon ba congolais belé bazela ki yango parce que soko tali même na ba réseaux sociaux partout ba Facebook au moins ne ba image wana tambola ki mutu nyoso lundi à partir à 9h ti 11h azaki bossa télévision na ya Zolanda procès à Kamerhe Olanda ki yango pe yo bon ngai ba makambo batu bazela ka mingi na tala angote na tala ga ba redivision bon tala ki rediffusion redivision on tango na tala ki yango bana poto ba tala ba tala ki yango pe pour les gars na RTNC oui bana poto ba tala ki yango omoni bana ki sasa baza mingi baza na culture wana koyeba vraiment que muto azokosa yango ni ba patron muswa ki sasa ko bete matolo fente ka ke non mutu boyaza maladi boy bomona bimisi mbongo apesi po aza na culture wana koyeba muto azokosa te bana poto tellement babwaka bangunda basambe pa mundele ayeba peke mundela kanga ya zokosa na ye donc asala beti douana c'est la psychologie soko vandi na TV na otale longia caméra na bi akone boti mande fa pembe e bandi suko kosa tala bwa kwa miso caméra obuni mutu soki bakangiye auto sala viole mwana bato ya moke to auto yiba to bakangi ndoki omoni misu na ye na coin soka zolo ba makamba lokuta ibeta pam zongi sa image tala caméra bien na misu mazokosa ngata una taliga 2 fois 3 fois mais mutu azokosa et là on est na kosi en fait Olanda qui rediffusion place nini omoni ke caméra azokosa parce que biso Olanda qui yango bon il était clair azaki bon je ne sais pas azaki clair na koloba froid et puis na maloba na et place ni yo moni akosi man caméra o ya zueza $10,000 te eza ba millions eza belé eza ba millions azong c'est le sombongo na biso toza na posa mbongo na biso sans quoi mbongo na biso ba congolais ndengi bolia kango biso tozo souffrir
boye bakate ke botika ka ba karma ya bana na bino. 4 générations ya souffrance. Yo zo mwana neti mwana otambula na jeep neti yo osombela ye jeep ya 6000 soki 7000 neti mwana zo sepela alors que mwana zo lia masumu. Tozo tola posa to kendene lointe. Soki lelo ba mère bazoni okama lelo lobi ba embouteillage wana. Yazala dire cap ya président de la République. À l'époque président proche ya Kabila le fils Azaki Bongo président Assemblée nationale à l'époque, le bongo directeur ya cabinet chef de l'État donc bango basalamaka basalaka kaka na ba fonction wana. Donc bo salamaka bo salaka batu ba leki bango na mayele bazate. Oh ça 100% congolais. Na kati mboko. Bango lozo benga bango besingizila. Batu wala bayaki pour le peuple congolais te ba caméra wana. Et puis le peuple congolais comme aux amoureux, aux pauvres oza dongi ngele bungi ozo sala pe révolte contre la mutu marque wana ndeko mo oki ke ndeko moko na je crois si c'est pas Goma Bukavu ndeko wana un jeune congolais de cause à 23 ans amibwa ke li essence appeli simoto na nzoto na ye asimbi drapeau INC pour na senga liberté ya caméra jour au caméra zo samba mais c'est l'enfoutement. Na yebse que toza banzambe moko te bazala banzambe moko omonti basala ba parti politique wana basala kango na bonzambe te basala kango na bampungu na bango na ndaku na bango ba gris ya ba magicien nombre ya bato ba yepa na ko envoûter bango ndenge na okabila bango bala rwala ba ko tikala kaka yanga. Est-ce que parti politique il faut zala na batu nango ya bango moko nena amona ba parti politique mususu neti so balobi na président na bango likambu bango batomboki il faut baluka mutu wana ba sale mabe parti politique ezalaka ya mutu te soki président parti politique na bino asali mabe batie na kasho boluki mutu mususu na groupe na bino botia continuer parti pe ko komate neti bozo komisa pays yango fédéralisme neti bozo komisa pays yango toza batu ya parti ya Fachi toza batu ya Kabila toza batu ya Kamere toza batu ya Moïse. Mais baza batu pamba devant Nzambe baza batu pamba batu wala bino bomona kaneti baza likolo la bino batu moko pamba parce qu'ils travaillent pour nous. Ils sont là pour nous, ce sont des mandataires de l'État ngala lobango chaque mais na Congo siko elo Congo échangeable bato ba travailler ka pona population bazaka ba mandataire ya l'État ba travailler ka pona population du sous-souté ba vraiment travailler pour eux et leur famille en tout monde na Kinshasa so ba nommé au comité DG entreprise Mokobo au comité ministre entreprise Mokobo preuve au faut ça fait à munene ba ndoko ba ki na mboka ba ye po ba zo ba poste même ba o baza ba compétent bato ba ki pembeni no baza ba compétent au rocha bango à l'écart ozo wela ozali ba intérêt personnel mais jusqu'à kambo comme si eko évoluer na ba bilo moi bon yango alobaki na Fati alongola tous les mbokar pembeni na e longola tous les mbokar pembeni na yo benga ba professeur na biso bazé belé na poto bazé belé bana poto bazé belé oyo balata déjà kimundele soka yoko sala akosala na kimundele ata botie chef azandu bokomona mazendu e salami na ndenga kimundele tala Congo toza suna tante ke ya kozela kao elikambo basala ngo boy tango sali kaka faux ba changer mutu et puis nga conseiller président de la République boy oza la posa pays et kende tout droit mais pour payer kende tout droit il faut longola batu oyo ba sali mabe pendant 18 ans pembeni na yo Alliance yango ya nini yango na mwasi no si bosala alliance mariage ya nini yango yoko sala na batu mo banyoko libiso makambo bato basala bapusali pembeni na yo bien sûr baza ba politicien mais bango te mutu basilisi mayela Congo po baza ma conscient soki vima Kabila sala biso mabete atambula na ba soda pourquoi ngala tala na Benin na sala na Benin na salaka 3 mois balaksinga nda kwa des présidents na bango balongwa na kena na Ghana balakisanga bandaka ba président balongwa mais yo sala no biso mabete otambula na basoda boyo ebinda kwa Kabila te ebikinga kati te o kote ndeni a partir nanu ya menkao wala soki menkao na entrée wala nanu batia déjà batu moko boye asimba munduki ayebi ne tina munduki ta yebi kaka beta mutu akufa o banandeni okuta na président PC ba conseil. OK, biso batu neti biso so ina kuta ina Joseph Kabila na expliquer ba vérité moko wa komona. Vérité nini, vérité ni man. Est-ce que mambolo banga ate? Vérité ni yo epsa Kabila.
vérité ni na age kuta za nous petit nanga allez na banga koloba na vérité moninga muta bata ba veste mais yebi que mutu bon en fait Kabila azana moi niveau moko boyo yo côté tenga lo ba makamba bon nzambe niveau n'est pas nanga la zo mona ngote pour la zo lo ba bon nzambe ya le nzambe na niveau niveau bo simbeli ba plan na bino na ba petit mo pam pamba boye ko mfuka biso po ba tout mo bazana sima na bino ba inkilike bino nyoko la ba frère na bango zo ya kolobelanga ma niveau ni yo tozonga na okoyebisa Kabila nini et puis ozobanga te ça secret ya biso mibale tokutana kaka na ye kasi à travers média PM sous émission ko komela ye aoki mutu moko bo yebisa kinga ko yebisanga ba vérité na yo kana ba vérité ba vérité mususu tango ba loba lo yebite Jésus Christ batuna ke tier les rois ba côté que na kata palette devant Caïphe. Est-ce que c'est toi le Messie? Oui, tu l'as dit. Ngala la question ngala loba na Kabila na lobeli 2 paroles 3 paroles na Bible na ke. Okutane wa parce que jour mususu azaka na quartier bon azaka kanga makala to fermer la parenthèse ba tout moko boye si bangindi ba komi na balar na bango baliaka bien ba vivaka bien ba to maltraiter biso l'excellent ba page pa pamba wala akutalanga te na monde na royaume ya des cieux tant to aroye banga soki na salaka nani kuna vous comprenez da yo ye koto kuna nda oyeba niveau koto na age Kabila zui la pouvoir il était trop jeune il fallait pas à comprendre que na yeko kuta bato kokuta a kotsa biso na feeling moko boy mais tellement batuma be bazalaki déjà pembeni na ye ba vie na biso ka ya ba kobo kaka ya ba mboko balingaka biso kaka to keluka to kembaka makambo nyonso Kabila wanda osala ezalaka ya mabete mais ye moko azaka ayebaka yango en fait il y a une fois alobaka yango une fois alobaka yango que azangaki 11 personnes ya malamu pembeni na ye donc bato nyonso bazaki pembeni na ye même baoto banda omona bavio mais bato wana bande kosunga ye te ayebaki yango ye moko mais pani apandaka bango te nayeba bango vimata na terrain si satana ne stade de martyr apandre bango bazali babiloko wana kaka na basérie ekokoleka te parce que batie une erreur ndenge aza wala vivaka na erreur tolingaka esu te bato bazolinga ye bato sala neti basali selili moko boye baza na exécutif na bango bake kokose pa na ye ketala bato balingako bango oyo bapesi mwa ba 500 francs bato bakabuli babeteli ye maboko balingaka yo te po tonyokomi toke malembe bakongole balingaka lisu Kabila te récemment awa même pas un mois nde na ute kolo bakangamaki na embouteillage awa na njili na quartier s'occuper quartier un s'occuper na bitabe awa et puis ba congolais belé babimi bazo yembela ye asala zonga Félix azo sala le côté de ba congolais ngo balinga kete mais bazo yembele sur sala zonga Félix azo sala le minduki bato ala batambula la toza la posa ko beta maboko to betia o telemi vima muto na ko betile maboko te mais ndengi kaka batelemi sili ba plan wana ba komona ko neti mofiti na beti kaka mena mutema niveau na silikili tala ba pour wala ba betela kabilo ba maboko la boko ta te ba beta ngona ki yumba pas la joie italienne bormo ba mystique père na mona te banda otala ba film à guerre amoni en live na betaka maboko onyokolinga me na betaka maboko kasi sala ndengo wana ah Lazare bo beteli soki se Barabas bo beteli maboko abima Jésus Christ botiki ye wana oyo mala musaki badei bani botiki ye wana tala man tolobi kaka Kabila tolobi yango po apasaki président na mboka oyo po na nga na 18 ans sali namoni avancement te na foyer na nga namoni place na ke sali la te namoni société oteke ba engagé ba congolais onga na 18 ans ya sali ke ngala ke nozwa musala to frère na nga to mutu mwa ke nozwa musala donc naza contre ete yendenga linga memela mukile ndengwana etali kaka ye moko na kolo Congo onga po mukolo mabele oyo azali bango so bamoni basala ba kanai muko bakomona vrai kanai ezali esprit et souffrir mais soki lelo ye bino nde bolobi bobomaka bato l'essence ça se répand selon Rasta yebi ke makila elobaka onga mais baza batu to betela maboko te bango mu bamona te vima bango mu bata pepper dango soki pepper soki fachi soki babani no groupe na bango ni FCC et donc FCC do basangani neti na bata IDPS
te FCC za ya ngambu na bango cash pesa ya bangi ya ngambu na cash nde sanksi INC na IDPS yo to mona kabundi na bango wana ndenga comité akomi ndeni azalaka bongo membongo te mbongo échange kasi yango la siko bango pe batiaka ba atako lokota ba papier na Congo salité za na Congo botianga ta $400 batu basalaka la bango ta boulot wana enseignant bazwa ba $1000 ba policier ba colonel bazwa ba salaire moko ya misère mais yoka salaire ya président ya Congo 683 millions ce qui combien de nini mais il y a États-Unis il y a $42,000 bon ya biso ndenge ni faut ezala bongo ozala posa biso to bonga maman na États-Unis ce sont des hommes d'affaires déjà qui l'équipe d'affaires qui na ba mbongo na déjà tika ba venture wana ko mama ba président ba Sénégal to ba salaire na bango ba président ba Mauritanie ba Mali ba nini tozana ba salaire na bango ya biso zo mona teke comme il soit excès voilà man mamona ote kolobawa ndeko Félix Tshisekedi fa bengana Makamba Kabila Joseph Kabila kotuna ngango te po azana batu misu baza pembe nemi tuna bango eza neti ebela baner tellement trop fanatique azomo anet soka saili kambo yo Kabila sepeli basala ka pe berere donc batu nyonso baza pembe na Kabila basala ka bien bata mabe baza pembe na ye ebele donc kotuna nga Makamba Kabila so parce que 18 ans oyo asali na biso na âge azali laki nango jamais batu bako souffrir boyema nazo déclarer kaka égalité ya peuple même ata mietu wana oyebi même ata oyo kwera na mesa bako piaka biso te vraiment mais Félix Azalia outi koloba na landio vraiment bien olobi que Félix fa bengala ba mboka nyonso ba pembe na ye mais moi je t'informe la majorité bon et en réalité parce que to koto ya kapé bande quoi IDPS to kenda to travailler pena ba bande quoi IDPS moi mingi to kota na ba permanence ti Félix ozo bokondi biso nyonso to yaki na sima IDPS mais la majorité bato ba travailler na Félix actuellement ba outi bango nyonso poto la sur 100% 60% ba outi poto mais to pesa bango temps siko to pesa bango siko mais bango pe apparemment ba okota na ba géango ba ko na ba géango ba géango azo refese za Vital Kamerhe yoka siko yoka bana poto ba ye ba nommé awa toute équipe mobimbo ezaki awe préparer zeli bango nako bando tanga ba kombo mena boyi na ngaka pona sécurité na ngai ayawa akomi yoka akomi ministre yoka na biso yango yo mabe kaka ya bazairwa ya bakongolais bobangaka kokufa bobangaka pona sécurité na yo ngala lalaka na lupango eza clôturé te na yebisi yo déjà bamakambo tuna lobaka pona bakonzi na bino pampamba wana baye kodiriger bapeuple nzambe na buzoba na ba pharmaçonnerie ba rosicritien naza insécurité totale mais sikoyo yebi pourquoi na bangaka te po mutu asala mukili oyo nayebi ye mutu asurveillaka nga nayebi ye na mashaka bamote naza mutu ya baleluya te soko ye okutana na bisimbi bya ntoto babisimbi bya ntoto baza bakolo Kongo neti bakimpa vita batoma ntwalani bayaya nzinga bamvuluzi kimbangu bapapa buka makengo ntsuka bamama mikala bamfumwa longo donc baza ebele donki oyo yo ozomona neti soko osali koro wana mabe neti yo bakosala mabe te bamarka mabe ezali voilà et puis na bamabe na bango misu basala bakonzo bamabe misu basala bato bazala babisimbi na bapalete omona ba mukonzi me abombaka zentwe na palette tala tête zentwe voilà je parlais na dossier à bana poto aye a commis ministre kokitane nomination joyeux à partir à poto a commis na kin directeur de cabinet na ye mobali na ye directeur cabinet adjoint grand frère na ye ok parsec leki na ya mwasi ok secrétaire de cousine donc bureau mobimba etondi kaka na famille na ye na ba o bazana batanga o bazana du domaine na ba o bazana du domaine te mais wana ezaka ko faire souffrir pe na yoki omoni bino ba chrétien bolandaka na bino ka makambo esalama na bible
Bible bande komamati na suka na okase zaka bande kwa Jésus. Yo so yoka ya famille musuwe kote kuna. Ezalaka bande kwa Jésus. D'ailleurs soutenir na thèse wana. On doit soutenir bango soki bako travailler bien pendant 10 ans autres so pesa bango ya mandat. Déjà ba travailler ma bête. Te ba travailler ma bête. Mais ba o baza ba yoka ba o te wana ba bazo travailler na ba bureau ya Félix. Man mamona biso to kotaka ba bureau wana. Bazo travailler ma bête. Yoka azui bande kone ba na poto atie bango na place. Azui ba o ba bande ko nyoka manakin awa atie bango mpandi. Ba senge liste ya bato po gouvernement est notifié au salaire et koko bimata ba 500 ba $1000 azui ba liste ya bato ba mona na raté à côté ici ba o ba salaka chaque jour bazo kemba ba oya msala 5h 18h 20h de fois 0h ba ozonga ndaku abisi bango bino na omema bino na ba prime ba mbongo ba pesa nga pona ko évoluer évolution ya département nga ba frais ya évolution ya département na ndoko katela bino mo ba mietu wana ya ndo pesa bino ba salaire na bango oyo bimaka atindi yango na ba kombo bato ba mona na raté monte que logique wana même les gens qui viennent de l'Europe baza nango chacun son opinion nga eloko na yela na TV na yela ko kotela bato marque wana te Luka Rebecca Luka ba chaîne na télé loba nga na zo parler ba logique na nga o ngai nga na moni etant que rasta kena mboka na biso kolia na biso ndenge ni feza la pasi kolia na biso ngala oko nazolo ba makamba vie sociale soki na famille na bino bozali na mutu oyo azana posa ete atindela bino eloko kolia www.napale.com voilà donc ezali awa na Tchangu na boulevard Luemba na avenue Kamina na boulevard Luemba avenue Tombe na boulevard Luemba donc soko za na posa saki ya fufu comme na palais baza près ba tiengo na mutuka bage otikilo na palais yo futika mbongo kuna saki ya makayabu livraison à domicile faut que lo bango na lingala parce que je peux dire livraison à domicile tout valoriser kaka langa ba mindele donc tous ala toujours que oh saki ya loso saki ya fufu saki ya makala carton makayabu ata feti bolingo sali sango na biloko kolia www.napalin.com eza prêt ya otikela biloko wana na ndako. Là il faudra même préciser que na niveau à Porto ezali bongo na Bordeaux na France ezana bandeko nyonso baza na France na Europe baza na facilité à recevoir ezali ya kolia à travers eza eloko oyo mwana ya botami na poto congolais muto asali yango. Donc na sengi vraiment na batu balandaka ngai bato pe batindela nga basaki ya baloso na kinda déjà kozwa basaki ya loso na balemba ba Christian Kasso bazali bazebele normalement ndenge za wana soko za na posa ya rotinde loko même na famille ate pas master na yo eloko ya kolia obetika www.napalin.com saki ya loso ekomela man mamona carton makayabo ekomela nga ekoma pe pa na bino ekomela pe bato yo lingaka o moni pe koko otindela saki ya fufu saki ya makala po bato misusu ya kisasa nde botinda bambongo ndenge wala bakabuli na bangwango ete yo tindeke basomba provision batia na bapale neti na ba période bakoti bango na bandako misu batindeli bango bambongo ozomona bambongo ye ere basomba pe fufango te bakabuli na bango mutu na mutali ya na ndenge naye mais soki agence bamoni kaka agence mbala moko eye kotika makayabu fufu loso mafuta mbila mafuta huile batomate tout osali bango kaka calcule bien kuna banda 7h30 du matin ti 18h so koti mbongo no okoti lundi so koti na 7h yebaka déjà na 8h biloko c'est comme déjà na parcelle so koti ngo lundi ezate que mardi bazwango le même lundi so koti ka mbongo kuna lelo bazwango. Voilà, wadezaki entre parenthèses tozongi na dossier Vitel Camero baki bongo lobe vérité te na tuna kiyo eloko ni yo mona ki kazo kosa na ba langage na ye o répondre nga pété elongi na ye. Mais lui il est là oya zalaki neti teacher professeur ya remettre Congo na ligne mais tant que se retrouver ye mukiyibi au moins que ba batikali tout si babebaki mais la ba déclaration na ya baki il y a joué qui rôle il superviseur mais azaki yemo côté azaki neuf l'enseignement que Vital Camere nous donnait dans la télé
C'était l'enseignement comme un grand professeur, jamais il n'y aura pas de détournement. Donc, quel est le détournement? On attend que bimi. Tout le monde peut bakangiye. Est-ce que ça a professeur? Moi, singizi là, t'as botika au bomba la vérité quoi? Ma Vital Caméra botama la ma belé ya Congo te. Azam congolais 100% te. Non, il y a même honorable monsieur bazana ba parlement wala. To yebi vraiment que tango ba yaka bazalaka ba portugais. Mais tango à côté na parlement a changé pe ba Congo et longue combat tata na bango comme ba combat ba congolais. Au moins les raisons ba continuer bisa ba congolais. Bon yebi mucho aza intel bo tike pa la ta ba veste aye ovanda pe be na bino. Après batunete biso boya ko tchaka biso bo presso koloba ka so be mission wana te na ko lobati na ko silisa ti bo ya ko kokisa o bino bozana ko posa bo kokisa patali bino mais ça se répand mon frère. Vous êtes là pour nous tuer. Comment vous nous comptez là na besingizi là bozo maman o ya sali mabe aza douter étant que congolais te mais bino bozo côté là mais boza ba congolais mais ndeko Kamere abaki à se préparer qui à se préparer il fallait le bandeko ka bongo oyo ki vraiment que ya congolais ndeko Kamere le Congo total ba komba ba rewana ba rewana bimika ba bandeko na bisa Kivu ya Maniema bazasa ba kombo wana ba pays frontalier tout eza neti kota ba Congo ba pays frontalier tout ngala mumbata ngala mundibu makila bazombo eza. Moi j'ai un ami à 100% congolais mais kombo na e Kubaburandi Gaïton. 100% congolais. Bon, vraiment, les descendants de Bakoko, Bakomba Barewana et Zalaga Libanda Congo. Nabariri. Voilà. Et Zalaga Libanda Congo. Congo, Bakombo, Lango et Bandara Mingo, il faut Kawana, il faut Zalanet, il est mot Congo. Ça s'écrit avec K. Et c'est où tu as. Quand c'est à partir de S, il y a C, il y a côté Silibisobe Barri. Oh ben, surtout Moutaye la biso makambo la meza Zé Laurent Désiré Kabila. Yé Moutaye la biso makambo ba kombo moko boy to komo yoka bimi na Congo. Manamona, la fois passée, tu clôturer un dossier à Kamere. Nazo li na uto lekisa ngo parce que Kamere niveau sepele ni na mukili. Man, ozo lekisa peuple libala ya 1,500,000 $. Peuple la fois passée et puis na TV. Mariage la fois passée man mamona olobaka nini olobaka ke la fois passée au sengaka o ebisaka Kamere aloba vérité ce qui alobi na vérité yo ko sangi savoir même batu boko soutenir ye oloba ngo émission ezali oloba ngo parce que ndeko Kamere alobi que na procès oyo avec se préparer qui bien été ba poussa yango ayana ba preuve et puis balandelaka ye monté parce que bazaki 9 superviseurs ba kende pe balandela pe batwana abandé ko tanga nani gouverneur ya banque centrale Deogracias azana kati voire même ndeko yo ba nommé directeur de cabinet du chef de l'état adjoint le professeur Eberant azana kati atanga ki mo batoma luwaka ba kombo na bango nyose bimina kati ya ba dossier yango batamaye la marque on a ndenge ni faut batanga ba kombo na ino bozo yiba bochaka teke détournement français ni beaucoup expliquer ba détournement surtout tchongo détournement na détournement ba comment celui qui a détourné l'argent du peuple sera puni lui et sa famille puni de mort si comme quand tu puni de mort bo fini kiango bozo yela batunete prison c'est quoi faut dire mbigaye pour combien de familles à bomimia nzala. Combien de salaires à Batu Yalié pour ça la mariage? Babilo va marquer à mettre la Batu à la maboko. Si vous avez que Batu Bazali, Batu Kangama Bazali, on a vu Batu à Tesoba Kanganga, on a la TV Bakangentel. Surtout Batu Bauto Sala, na Joseph Kabila. Mingi, il faut Bakangama na Bango. Pendant les 25, pas au Samba le 25, au Sengi à l'Obanine, à Solo la Nengeni. Accord na ezala ndenge pour population zozela bayoka décision finale ya ba juge à partir ya témoignage to makambo ya oloba et bandeli basakala la ngote ne déjà ne bandela kosi c'est que na suka pa kosa
Donc, et bandeli basakala na honte. On joue pas avec les débits. Comme si à cause na débit na souka pas au kosara. Donc on la vérité. Voilà, toleki si page ya caméra. Toleki si en gros parce que de comment tu rappelleras bien dans la politique. Mais moi c'est la politique mais nazo contrôler l'injustice. Non contrôler l'injustice, injustice c'est dans le monde. Injustice c'est dans le monde. Les carabisos na ba avion na hélicoptère, ba to la bato la ba parler na bisoté. Et c'est ruillé, ils ont bimisa ba débris, ils ont respiré tango lali, tango to respirer ba débris wana. Et ils sont à l'aise ma. Na expliquer bino be mina ku tango ayaka na mboka o forma za ilaka. Azalaka dimi tanga moni bala. Akominde. Ke wana ba ko kitira biso ngote. Poto ndima bino bino opposant. Supermarché ni no sali na Congo. Na kina na ba atana boom. O ngai na telemeli fachi. Supermarché ni so sali biso na Kimbantseki. To suka kana ba wenza ngandu, wenza 5 yoka ba kombo. Wenza ma viokele. Ba kombo mo zo comprendre mage non, mais ba kuna ba kombo ba kota. Ba shopping mall. Yoka ba kombo. No ba kombo na bango na ba classe abana na bango na ba ndenge ba viva ke kokana. Biso to tanga na ba kinzwana. Ba sebi sumba. Mama Pemba. Ba église mo la tuzolana. Mais bango zoka ba ntiki ba zo kende tasok. Les hirondelles pour ceux qui moi à 8 ans diplôme à spungwe les sauterelles donc nous moi n'a aucun des sauterelles jour école belge école française les bambino ça ne quoi penser à mantala boy donc bana bambino batanga na ba komba bandeke pour bazwa déjà là à sauter demande d'emploi pour ta salaté j'envoie mon fils là-bas DG de résidence direct. Alors, biso siko faut qu'on m'a demande d'emploi que nous lukaka ya Pierre bongisa na français yo banini ozwaka karo kendaka ville na moment oyo to no tika ngodo faut bima 5 heures comme 7 heures zo zina bulo na mona bango wala kotama kangio pe journée mo ati 18 heures 18 heures demande na quantité. Ah, quel pays hein? Allez batamar to la to lobake balingaka biso comme bomi commissaire na bino batuma so to voter bino bozi ba poste biso to komi bantunga wese problème ezate mentangu ifina mene voilà tango ekoki. Voilà, merci beaucoup man mamona. Tu sais makambo lobia ezana bande komoko depuis Canada famille Bila donc on a koloba bodie donné Bila Nene ali bo azabongo na Canada un grand pâtissier aujourd'hui Christian Vianda Bila. Hein, yé pe aza professeur mouné na kati ya Canada avec leur grand frère Jean-Marie Bila. Bango nyonso wana tango baoka kobi man ba pesa ko raison. Ba bimo mbali wana batumsu ba rotala e ba biko maloba na e wana msusu. Ah, ba dit mettez mais avant raison. Comprendre. Au monde lobel nangaza lobelité ya ba prophète na bino ba sala ba farce wana. Azoya neti place a ko loba ne ka ndenga botamela na e. Azo sa neta bongi salingala finyo lango boyo kile mawasa nga mabonza ngari ngazolo bana indubile po barwande bazatro na mboka la biso na momo yazo zila yoka muto alobi nini besingizila a comprendre que mwesingizila ba expliquer en soki na anglais soki na Kinyarwanda na bango ombra ba frère na biso o bazo sala na bato wana pourquoi ba jouer na hypocrisie batikila banga administration. Il y a trop de Rwandais na kati armée na biso ale. Botiki na bino armée total la so ba salani. Voilà. Man mamona. Trop de Rwandais na kati parlement botiki na bino ngo. Voilà. Bon yebi na bino ke oh vraiment aza ya biso te mais bototika la taka ba veste. Ah man. Tana ngo ba venture wana ba yuma. Muke Congolais ko azo gérer ba maramnya so je crois na micro de Muke na moment où il a quitté. Jésus-Christ avait fait son ministère 3 ans. Quand il avait 30 ans, il a baptisé, a bandi ba miracle. Nous sommes au salariat. Oh, tout va salariat. Lelo ya on a combat Jésus Christ. A salariat on a 3 ans. Allez, bisoto zila sous na moment auto comme na descente. Ba ajo. Il faut yo le bara mingi. Ba yo kaka. Pour ba nous rappeler moyen de changer. Je crois que Coco Serou ça contredire ngate la mamna lobi. Les gens va vieux mususu na alia sandwich te. Na alia yaourt te. Yaourt il y a 1 litre. Shawarma kutu. Nano te idée kuta okenda tana agdale zalaka te. Yo mo na batongo soki mutanga ke poto. O so muta uti poto ya.
boso monika ba ron netaye gayat koya poiron il est là poiron le fona bando liana no ba retaro ngala zwa ba bude musu bato na poto baliango na kwanga ba masa ba die bulo ya zo liango na kwanga orke baliaka ngo mana de na paini tansu na mai moko boye tansu moi 20 ya monionga marka guana balia wala kwanga funa kwanga masana na kwanga zwa liango na kwanga pona nini kozanga koyeba nga partir à mboka na yo. Pour ceux qui n'ont kini déjà zalaki na on a envie Europe pourquoi? Il y a des pays d'Afrique où on vit avec Europe té. Mais majorité de frères na biso ba vient avec Europe. Le ba ko mona ke basonga na ba ya kolia ka matembele na bango. Parce que ba yo mona ma ke Satan vanda na kotoyo. Voilà, merci beaucoup toza ko avancer parce que deux fois peut total à rangonga. Tolinga te ko sala ba élément moko ezo dépasser ba plus d'une heure wani za kasu kito côté pona bandeko bazo landa biso. Mais je profite aussi pour cette occasion de souhaiter joyeux anniversaire na Bokechua ya Mbokombata ya Makasi na kati ya Mikili. Donc joyeux anniversaire à toi. Bokechua za combattant ya Makasi. Mais tant oyo ya zui na poto. Il fallait se perfectionner. Bon, c'est perfectionné. Il n'y a pas que dans poto mouché, Bokechua ya munene, akoma rond. Na bien. Okechi yebi tenga na yebi a partir ya soka Holanda nga yebi na yebi a partir a kitambo na ngedo na ngembo pa ba ya yoto pa ba yoto star place Suède salama avant bango ba beta ezalaka biso to beta ba reggae bokechi temps ya zuna poto avant bandoleka na ba TV banda ko s'exprimer comme ça de prononcer même des mots français là exact ou aloba atikala ne kana lingala na uti Holanda ba émission ne mo boye Azaro s'exprimer en français, mais et comme Kingadia. Et comme Kingadia, et puis, et là, on a remarqué pas Bokechu, yé a Fingaka. Azar vrai combattant, il faut sensibiliser le peuple, mais objectif n'est qu'il n'y a pas de finga. Au moins, il y a le Joseph Kabila, na fingi. Na fingi était. Na le réalité, na agi à qui pouvoir. Ce qui va orienter bien, aïe bas posa na biso ezalaki atolia. Obi ke Kabila zwinga 18 ans. Ali singata ya urutite. Mutandenge ni pombe de terre koto yo uta ba pombe de terre ezala kuna na Lubumbashi. Avion banda otambula nonga pamba ka ndengwa ne vandi na aéroport. Bon obeti sa jet ata 100 tours. Damazi inonde pombe de terre zo pola kuna petit na ngam putu trésor abengi ngalobi mais abiso na Lubumbashi ba made se pola ka ba pombe de terre pola ka hélicoptère wana kenda ko ba papier ya ba lecteur ya banini e banda ko sala bature eloko ni ezange sala ka batu na ba mbanda ka biloko zo pola mais comment ba yebi makemba o eza ezo beba na nzela ba yombe kuna Batola la batete na bango ezate. Mais tant qu'on fait dans la radio, oh, Vital Kamerhe a détourné 15 millions de dollars. Si tant yo to 15 millions on est 15 000 Zaïre. Tant qu'on komango au moni ba zéro. Oh. 15 millions sous ces là. Si ko ba papier à marque on tient na Jeep. 15 millions so tient na Jeep et kende. Il faut avoir un 30 tonnes. Si ko place bango ba bombelango. Ba Vital Kamerhe place ba bombera balar na bangwana ezo senga na nga signature ndenga za soki ba keluki si vraiment keluki ako signer mbongo wana bima tozana posa mbongo wana voilà ba oyo batikali ba ke no déposer ka ba moko malembe le temps est jaloux voilà to photo le belapel likambo bana poto ebelo ba bengi biso ba koko seruti ba toto ou depuis quelque part kaka na poto kuna basé belé ba mateta ba Gino basé belé babi ba camionnette mbola même camionnette atunange loko abi Rebecca tunelanga mani likambo samedi ya ngenda parce que biso ada poto to salela ngo be émission to lobela ngo basala yo ba selfie ba bazwa basala ba vidéo plutôt asambusa ki ba kimbanguiste mais yatikala lobela likambo anate alanda biso une fois na tuno mutuna na mais apparemment okimaka yango mais ba bina zongi so ni solo ya samedi ya ngenda ba bina poto abebisi réputation famille ya ngenda yoza kim oza kintoadiste ozali ndeko ya kimbanguiste tokoloba teke naza ndeko ya kimbanguiste kintoadi na kimbanguiste bana famille moko mwana voilà propre ya mutu ozotanga kombo papa Diangenda naza mwana na ye
Donc omoni na kati ya libota eza na makambo ebelele kaka na libota bonzambe so bozoloba mwana ya papa Diangenda c'est comme si papa Diangenda azanga bana misusu te abanda oloba ngo bien na monoko na ye bana na ngai ya solo bazali banda mukoba oya na kati bizaleli na bino ebele et changer c'est que Mfumalongo aussi amona déjà parmi bana na ye nyonso nani ya kobetize po ya za tata nzambe makambo wana tu bozoloba pona papa Sami Diangenda vraiment nazo conseiller bato otali caméra hein nazo conseiller bato na libota ya bosantu ya bonzambe bokondana bi condamner la te bato msu baza proclamer bazala bongo pe bakosala bongo boyebi Samson azalaki envoyé de Dieu vivant et la vie éternelle n'est-ce pas ça pour libérer le peuple israélien dans maboko ba Philistin mais ce que Samson a fait pour trahir bonzambe ya force na ye boyebi tendresse nini na caresse nini Dalida ayaka na basala nzambe ba reverser ezaka papa Samite bongo Samson bakata esuki pona caresse niveau ni ya caresse Dalida ayaka na po Samson lobaki force na ngai ezalaki na suki na tout ce que comprendre ça c'est la spiritualité na lina lobaboy papa Mfumalongo abeta sete na likambu oyo bana nanga bazali ebele na mokili mingi bazali banda mukolo bakoya na kati mingi bako changer bizaleli na bino tokobwaka pe papa Samite tokolongole pe na rente poso na bandola gisoba makambo papa Sami peza na Bible o comprendre ngate na persona exemple ya Lot boyebi bien que Lot nzambe abomaki mokili na seri na ye koto Lot akendaki aboteki na mwana na mwasi ya pona nini amelaki masanga tanga ameli ba vin alangwe bana ne balobi ke non mwana mobali azate tobota na tata na biso oyike bana na mokili bazali siko wana yalaki volonté ya mwana to volonté nzambe to volonté na makambo papa Sami asali eza volonté nzambe oh oui c'est que maramba Moïse mbi basala rappel à volonté nzambe bon c'est donc ba rumeur auto ka ya ba Eliane maramoto bazokosela mukuna c'est que eza volonté nzambe ceux qui peut ba okosa ceux peut ba la vérité pour na mukuna eza volonté nzambe en toute chose faut remercier l'Éternel ceux qui ya mukuna na condamnaki mukuna po bango ba mitia neti Jésus Christ ayebi bango non mukuna condamna qui était Moïse mbi ba petit wana kotangela nga ba kombola bango te poti na mona ba farce basala ba mère na biso na ba sœur na biso na ba TV ya volonté nzambe to bien wa eza volonté nzambe o nga le bieza volonté nzambe na parler makama papa Simon volonté nzambe na biso ya banzamba ba mukuna pekisi ya banzamba bambe ya bambi ya pekisi makambo wana pombi ya croire na mfumuki mbangu te aotika pe otanga koma mfumuki mbangu te nga nzambo na oloba ya mfumuki mbangu o comprendre volonté na nga côté ke volonté na nga okende kota bambi ete ce que mbi a fait selon la Bible c'est l'abomination c'est l'impudicité selon la Bible. Il y a papa Sami les impudicité. Il y a papa Sami les impudicité. Azani na droit ba filmer na sous-vêtements na chambre d'hôtel. Oh na yebiso pe que soki ba Jésus Christ série bazalaka. Ba vie privée Jésus Christ yebite que ça. Ba yebiso yango. Est-ce que papa Sami aza ye moko kaka na famille Diangenda? Yebi bana ya Jacob misusu kutu ba tekaki Joseph na la frère na bango akenda koma en Égypte. Bénédiction ya bunzambe ya mutu et yaka na ba forme belé. Ye mo kutu na Bible na bina komia ko yaneti volé. Bon siko so papa Sami bonzambe senga ite fa le kan étape wala po abimisa bonzambe na biso. To condamner na nini? Est-ce que voilà eza makambo vraiment ezo tala pays na biso? Makambo eza comment on dit? C'est individuel.
etali pays na biso ndazoloba makambo pays namoni bato bele ya poto batindelinga ba image yango soit disant que ta l'église na bino kimbanguiste ndala yebisaka bango nazaki kimbanguiste te mais nazaki toadiste mais oza mwana propre ya papa Diangenda oui naza mwana papa ya Lungane naza mwana papa Diangenda batatu balongo ba ya desanti bango wana mama oyo atalikolo kitana se bango wana ondima te ngata unazondima bango wana matali yo voilà nazo yebisa yo oye bomba mieza pona biso e pona nzambe oye monani eza pona bato basepeli bamona babetela ngo maboko te yo ta musozo publier ngo to tilumuka na butu obi ko tilumuka na ebite ozana ndoki na butu pumbwaka o tilumuka ka do pumbwaka ter mo publier ya mutasali ekobo bona mutasali ekobo bon c'est que yo ozo condamné ndengo saki la fois passé condamné ki ndeko mukuna te c'est que bato ba publier wana na ebite okolo banini basalaki mabe to basali malamu basali mabe ba mabe misu ba père na biso basala na ba famille ba papa ba boti biso na babino batongo bozana ba poto bo publier mais à l'époque am sous ba caméra za quitté to na ba père misu na quartier na biso aboti saleki ya moi sinaye ba nouvelle technologie à l'époque nouvelle technologie to na ba gouverneur misu ba uto leka la série Kabila misu ba kanga na mwana na chambre mais ebima e bon to mona kasi bima kasi yango la siko ya papa Sami ndebo libo mona ngo grave botala mutu botala wagon mutu etinterma ngala otala mutu ngala otala papa Sami te pongala papa Sami to andengi moko maintenant mfumu alongo to andengi moko te po ya Nzambe deuxième Simo Kimbangu troisième Simo Kimbangu SKK. Voilà, maintenant comme on a souka émission, j'avais dit que toko lukato dépasser trop ba une heure, sinon ça peut ennuyer bandeko bazo la biso. Batika publier ba biloko wana. Bo publier biloko ngala linga bo publier vie sociale na biso. Mais bien on peut bien. Vie sociale ba congolais a bien té. Ka ba publier ki bien té na ngona. Non, na mona te ke ba commune internet ke là ki Kivu ezana 3 couches mbisi bozo ko ko pêcher lango te atako te ba publier yango mona ka ta sur 30 de vie mais ya papa Sami tala ba nombre de vie le Congolais a besoin atala ka buzoba batala ngo te tu peux être moni voilà au tu koloba ozana besoin plus ba publier ka vie sociale ya ba congolais alors avec comment kabila utoni ko lisabiso avec si to zila fachi to tala so ko sa tala nazo bomba monter nazo bomba te soki facha raté biso akobomana no kombo ya papa Kabila Tshisekedi wa mulumba abomi pays DPS asala effort a raté biso te kokuta la rapena na bata ba veste te ngir alors rasa ya kanan ba réalité koyoka naki mfandu no tchengo nanu pembeni naki président tche pembeni oyoki vimo yoki po voilà man mamona olobi que il faut plus publier les vie sociale ya ba congolais na bandeko pe bazali banda mboka bazo songer na bandeko baza na Congo ba ope bazali banda mboka na Europe net na Bordeaux et tout na ba province nationale na kati ya Paris ou encore na kati ya France bandeko wana bazara pe na besoin balia biloko euti na Congo et komeli bango na bandako mais à travers www.napale.com www.napale.com ba biloko wana eza na facilité et komela bandeko na biso ba congolais na epte soko baksani là-dessus bon na robaksara ke mwana ya botami na poto à partir de l'émission nangai a sepelaki makasi vraiment que non te to bando ko sala ba vraiment social oyo na lingi na sala ya munene mena bandela nanu na oyo na ko aider bandeko nanga bazala na Europe, Amérique, Asie, Océanie so bazana posa batinda fufu loso stock nyonso yo lingi ya provision comme na pa baboti na yo o ba mama bakoli obeti 3W napale.com okomona numéro ya phone na ye azana Bordeaux na France okomona numéro ya phone na ye na yebi ke bate belé ba Richard Lwemba ba Tuse Bwens ba Koko Seruti ba Koko Seruti ba Koko Inzembo Papa Kadima Christian Kasongo
pied gauche ya Kimbanguiste ne tombera jamais. Ata tu papa Samia sali ba makambo ne wana. Etali ye na ki papa Sami na ye na ndeka biso mo Kimbanguiste to kochijele ye. Azape mutali boso te na mukili oyo. Donc tata mokeli aye baka kolimbisa ye. Mais bon, elle a pu décourager te Kimbanguiste boyi kampiko. Papa diange na utu bobenge musicien allié 600 personnes en Zelan Kamba. Ayi kaika kampiko. Mais lelo oh batu mingi ba comment comprendre qui est Mfumwa Longo. Il était qui? Oh, donc na sengi na bino oh nyo saza na posa atinde loko paluku. Okenda wapi? Nazo comprendre te okenda wapi? Paluku. O ayebi paluku abengelanga paluku man mamona tunie akenda wapi. Donc na pesi batunio so mbote www.napale.com ezawana. On a besoin otinde langa loso Chantal Panzu. Otindi Mama Tabita Brigitte bino botinda à chaque fois. Donc www.napalin.com ezawana pona bino nyoso bandeko ya poto. Merci beaucoup. Naba onyo so balanda ki biso du début à la fin avant na pesa we ezali man mamona o ezali dernier mot na il y a 1 minute ou 2 minutes pour conclure. Na repesa merci à Dieu donné Bila Nene wazana Canada Christian Vianda Bila na yemoko Jean-Marie Bila wazana Bishoawa na Monico Koseruti Mateta James James Gili ba Charlène bandeko nyonso bana papa parisien ba ya Kengo mama Kengo voilà bandeko nyonso wana to pesi binombote ba toto utu bana ya Simo Kimbangu na moni ba Gora Tokodion Kunzu boze belé ba professeur Jacob boza vraiment belé bolandaka biso merci pona ozali ba partage ya ba émission ndenge bosalaka esaka biso bien man mamona to si sana yo conclusion na yo ça l'effort aux apenda mukuse pourtant vraiment conclusion na ngai zali été batu loko la biso eza très important okuta na ba président aroyamba yo foko okokota pe okokoma lettre ketika eza dimension spirituelle mususu oyo esengaki tokuta na Kabila mazwi chance wana te malamu tokuta na Fachi mais faut comme lettre et que tout c'est fait par l'administration na comme la lettre so la commune lettre na bondela o ngai non il y a ça mo kondi comme lettre ke papa na comme lettre te Fachi to okuta neka na okuta na balabala ya balabala te otinda mabatu ba ya ozwanga ya kana pale pona zo croire na muto ya tie président OK yo kanisi Fachi tia za wana Kabila mutache nana encore Sabine voilà comme tu vas regarder la makamba pam wala o Kabila mutato diriger na yebisi bino siko Trump mutato diriger Obama te Obama mutato diriger Trump to Obama mutazo diriger Trump. Voilà. Kabakalanga ngozo le comme mfinda mosi. Ba lion bazalaka mi balete na forêt moko. Moko fan tuté kaka. Histoire en tozo continuer kaka. Voilà. Merci beaucoup man mamona. Je crois que c'est par ici qu'on va finir. Oza ba remerciement na ba oya yo na moni staff mobimba manezawa. Ba kombo pe bo pesinga te moyena tanga tangeza te mais mingi na yebi fils mukoko fils papicho mukoko ya zakana biso na bosa na ko ibisa bana poto toza na ebembe ya nkumu moko akufi na quartier 7 na njili ya famille Mbabu procureur Mbabu et pas ba Antaya Eric Antaya o binonyo so boyebi yepe mutu azami kolo yo activement administration na page ya man mamona na bureau maison salama eza coordonné na des arts ba grand mopaya voisin de l'école tozana ba de couloir tozana ba DJ Sono tozana ba ndeko bele awa tozana ba Ipo Jore Mambo Ipo en direct one de quoi bongisela ki biso installation de couloir OK ve les casse des arts à lobby confirma c'est fungwami donc niveau son sauter là ayebi que so tchaka on déjà na panti quoi donc voilà minga olobate donc na PC Steve Mbote na PC bana quartier 7 B7 nyonso Mbote donc tozaka na matanga tozolela grand frère na biso akufi awa na famille Mbabu donc ba vie na ngami balé vie toucher Mbabu
na vieux Debs Mbabu na yebi qu'il y a longtemps mais toujours à chaque fois. Binobo Leila, kuna bisoto Leila. Awa, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Merci à la grande équipe de Léo Njoleo. Merci na Richi Pukuta. Bonne guérison à toi et puis image hein? Donc caméraman moi makasi donc ce que kwei ezakadwa moi baoba moi kwei ça ka bien te mais bika na kombo na Yesu. Merci na mokonzi na biso Odon Bulamba. Yazali bongo mokonzi ale Njoleo. Présentation les aki Rebecca Bilendo Pukuta la Servadi et nazaki ngamote to yambaki man mamona yazali na e moyimbo kazali artiste a hembaka bimisa tangu ifina mene o bino boyebi ezana ba réseaux sociaux mais c'est un rappel bino bo consommer yango yazali bongo congolais o alingaka mingi kolobela o ezali injustice ya kati ya mboka et bo landi bongo du début à la fin maso na biso esali malamu mingi mais nous allons lui prendre peut-être prochainement l'issue de communication Solanaye mais je salue toute la famille Pukuta depuis les États-Unis d'Amérique bandeko nyoso bozolandanga babebo asika baye Jailan Deliam boza vraiment le bienvenu à la famille et na pesi bino bambote mingi tokutani mbala ya sima au revoir.